Pourquoi nous mourons comme des hommes? Or nous avons été créés à son image pour dominer. Découvre qui tu es. En toi il y a une puissance qui est au-dessus de toutes les puissances. Mon peuple est détruit faute de connaissances, a dit Jésus-Christ dans sa parole. Alléluia, Alléluia. Oh, Seigneur, c'est Dieu. Oh, Seigneur, c'est Dieu. Ignorant, Seigneur, c'est Dieu. Ignorant, Seigneur, c'est Dieu. Likolo kozanga koyeba mingi masala kinuba po bazwa mabala mama libala eutake pa na Nzambe. Likolo kozanga koyeba mingi bamela bimelemela po babota bana bana kitoko bautake pa na Nzambe. Likolo kozanga koyeba Esau atekaka bokulutu. Likolo biloko kolia keba yoko ya kozanga lola. Ignorance ignorance Okobo maliba la pamba Yokobebisa mosala pamba Likolo kozanga koyeba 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 Likolo kozanga koyeba mingi masima kesi po bazwa mbongo na vie. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Likolo kozanga koyeba Esau atekaka bokulutu. Likolo biloko kolia keba yoko ya kozanga lola. Ignorant ignorance keba keba okoya kokufa pamba. No. Betelanza benzenze tolika ototombe Yesu mwana Nzambe tata. Alobaki mon peuple périt faute de connaissances. Lorsque vous connaîtrez la vérité vous affranchira. La vérité enfranchit. Yango na yelelo koloba na papa moko koloba na mama moko yango na ye koloba na papa moko yosi na mama moko. Tu es créé à l'image de Dieu pour dominer sur tous les esprits. En toi il y a le maître de tous les esprits. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus, Père éternel. Nasengi Nzambalole, nazali se mwana oyayo. Kozanga koyeba epesaka bapense négative. Misi koloba oui koloba non etizache anje yebisi ye mano wakobota mwana zacha lobino mano wakomi mobange. Il oublie qu'il a été capable de changer la saison sèche saison de pluie. Son nom c'est Jésus, Père éternel. Oyo la kanga eza wapi? Oyo lobela kinga na bino kwa basakoli na yo. Nyolobela kinga pe na bazela bandoto nanga papa nanga. Mamo yo tangi badiplome tolilela na Nzambe musala kosala ezali te o. Papa oyo babengani na ndako na bana garanti depuis esilaka esika kovanda na bana ezali wapi? Elengo oyo akoli oboyi kosala kindumba Nzambe libala na ye Nzambe wapi libala o.
mama eto bana koyema na bango babima promotion nanga eza wapi yanga nyonso eza wapi oyo olobelaki nga na bino kwa basakoli na yo olobelaki nga na zela banoto nanga nyonso nanga eza wapi eza wapi Ezekiel sasalelaki oyo bakiselaki ye bamvulo losambo ya ndenge nini ngai nasali te o bajene ya ndenge nini ngai na jene te o nyonso loba na ngai Yesu ezali wapi? La Bible nous dit maudit soit celui qui se confie à l'homme nani pese mobimba na ngai Nzambe na lola baninga chokola na bango bavina bango nyonso ebonga na kaka loboko na litama Nzambe na lola yawe yolali wapi yovandi wapi sembola loboko na yo natatola monene na yo nyonso yango loba na ngai eza wapi akomi na suka Nzambe na lola nyonso yolakanga uta libuma baboti banga eza wapi Yesu nanga nyonso yolakanga uta bamwana nanga Jésus eza wapi Yesu nanga kanisa Jacob akangaki yo na tongo ochangeaki kombo na ye papa kanisa ata bangomba na mata kanisa bajena na sala ata basakrifise Nzambe yanga nyonso eza oyo olobelaki nga na minoko basakoli olobelaki nga mpe na bazela banoto nanga naololinga mpe mingi ekomi mpe ntango nanga ye nanga ye salanga na liswa mawa papa